na nzambe apa molabino parce que bosalingai surprise na monango nante. Ça je veux dire vrai. Na ba chaîne ya Congo na monango nante na futa bambongo na ba chaîne ya télévision chrétienne misusu ba melanga bambongo message boyo koleka ba misusu ba banga ba site mosusu to futa ba $300 po olex a message ya kitoko boy. Alors bosalinga surprise. Yo, what's up, all my beautiful brothers and sisters, my African brothers and sisters. This is Bomoko Yamboka. Welcome to this site. Stay tuned, because here you will find all the information you need. One love. www.bomokoyamboka.com. Pour nos internautes, www.bomokoyamboka. Bonjour bande konanga nyoso, mes frères, mes sœurs congolais. Tala, restez connectés, kozapete, oyo bomoko ya mboka. Site mi balete karamoko. bomokoyamboka.com site na bino site ya elengi oyo mesana ko sipelisa bino. Wabino Musali John Tambwe Fislov le Mahatma de la presse congolaise ndenge boyebi mtorobo yango azate na cadre toujours ya kolukela bino ba information lelo to koti koti selon ma demande na bino pe to bimiseli bino ye ye wana nani vraiment na seki kwa na seki parce que nazane sengo makasa kokutana na ye après tant de jours to lukie to kute na ye sous lelo ye azabongo papa Charles lelo l'homme poussière mbote papa mbote mon frère John. Bonne santé papa. Très très bien, santé na biso ba sali ya nzambe zalaka toujours bien parce que biso to batela maka na maboko na ye moko. Malgré ba venin, malgré ba épine, boyebi mokili asendenge zali et surtout Congo ndenge zali. Donc soki to zali na bon moyi a cause ya ye moko atinda biso mosala na ye, azo batela biso très bien na benga kaye esprit tout puissant. Azo batela biso très bien. Voilà. Voilà, bomoko ya mboka toujours musanga kande tozo sayela bino. Toza awa tokosolana naye, yende aza invité na biso, tokobeta vraiment matolo ya kati naye. Pona kozala vraiment mulayite tozo enchaîner déjà na ba question ndenge boyebi. Papa Charles, yebisa biso nono pona nini ba benga l'homme poussière. Oui, l'homme poussière signifie tout simplement que to briser orgueil. Bato baleki lo lendo mingi. Bato balingi konyoko la baninga mingi. Okomona eloko ya 4 personnes. Okomona moto moko akangi yango pona konyoko la 3 personnes. Alors na makomi oyo biso totanga ya Bible. Bazo talisa biso ke moto auta ki na mabeli akozonga na mabeli. Alors ya un homme sage na kombo ya Salomon. Esprit fort, oyo ezalaki na sena moi, alobaki vanité de vanité, tout est vanité. De papa Charles Lelo na ko lancer message na ya lobi toza pamba na miso ya nzambe pe na miso ya bato. Ti na tomi la ki sezate metomi kiti sana se ya nzambe ye moko atombola biso pe to linga moninga na biso ndenge tomi linga. Voilà l'homme poussé signifie tout simplement tomi kiti sa lobi to kozala bato pamba. Alors soki otali na sena moi ba grand monsieur lokola ba Kadhafi na suka moto pamba ba grand monsieur lokola ba Mobutu na suka moto pamba ba grand monsieur ba sali ba kombo lokola ba Ben Laden na suka bato pamba na nyonso tomi kitisa quelque soit barana na biso. Voilà, mais apena ndeko mususu lelo yaza toujours en vie malgré sika zali malgré rangene meyami ben a moto pamba aza toujours en vie. Oui, bazali bazali c'est lokola papa Charles. Oui. Vraiment, vraiment. Ok, papa Charlie, bisa biso vision na yo pour na mboka Congo ya lobby ezala randenge ni. Merci mon frère, je pense que Congo ya lobby na benga ka Congo ya lobby ya lelo. Parce que biso na message na biso plus esprit ya lobby la biso to parler plus sur le temps présent. C'est-à-dire na bamboka ya Congo pe na Afrique bato ba sepelaka mingi na bato ba leka omona bazo komisa bango lokola ba kembango lokola ba muse parce que ba leka bazo komisa bango makambo ekoya bato ba linga kango ke ba prophétie lobama boye mais le temps présent bato ba respecta kango te
ya ko protéger bato bazali présent bazana mosala ya makasi balinga bangote et je pense boye pe na mboka Congo balinga mokonzi moko te ya moment présent Mobutu akei basepeli Mobutu musée aye bayini musée akei basepeli na musée parce que azate Joseph aye bayini c'est-à-dire na mboka Congo le présent ba considérer kango te yango na zolo ba Congo ya lobby ya lelo c'est-à-dire que na tango to kokoma lobby ekozala lobby te ekozala lelo ekozala un Congo tout puissant ndenge na lobby message na zana ko pesa pour un Congo tout puissant avec un peuple tout puissant avec un esprit créateur tout puissant c'est-à-dire Congo ya lobby par rapport ya message biso tozali kozwa eza un Congo tout puissant mboko ekozala visa nango ekokoma difficile po bato ba kota ao do ba libanais na ba indien bazawa ba li ali rapide ndenge ba onyoko la peuple congolais na ba étranger nyoso ba onyoko la peuple congolais ba sala salango rapide parce qu'un jour ko kota we ko zala difficile et Congo ko zala le tout puissant ko zala mobali États-Unis les États-Unis la grande puissance biso le tout puissant Congo ko zala mboka ya malamu ya kitoko mais nyoso one ko zala kana malobate il faut to appliquer force toi appliquer moto mon amour ton domaine na y appliquer force et intelligence et sagesse moto na moto na domaine na y moto nyoso sans exception toi appliquer force pour que ba message on s'accomplisse donc Congo ya lobby en tout cas isa Congo moko extraordinaire voilà papa Charles na royoka yo ba message zo pesa pona Congo ya lobby ya le londenge yo moko zo loba isa ba message moko déjà papa Simon Kimbangwa sa pesa basala nzambe mingi pe ya lelo toyebi balobaka pe yango deja est-ce que yo oyé karaté kobakisa to kolobaka bango esi baloba deja yo pe ka koloba pona o s'imposer te je pense Moïse ayaki asali mosala naye après Moïse Christ Jésus ayé n'impact ya mosala naye batata wana baloba mais bato ba comprendre bango te biso toye ko bakisa likolo ya bango baloba pe ko expliquer o baloba ko expliquer tant pe ko laksa bato ba comprendre pour que s'accomplir depuis baloba ba accomplissement ya vérité ya paradis ya Congo zo s'accomplir te c'est-à-dire que ba comprendre message na bango te alors biso toye ko activer ba comprendre ba message na bango ba comprendre ba message na biso de to accomplir tant pour que ba o ba ko landa biso ba bimsa biso ba zo bate parce que na ngonga o jusque là biso ba congolais s'il vous plaît injurte tozobi mabazoba na monde entier parce que tozo sale loko te nous ne faisons que copier tozo bangate loko ko bangate parce que to comprendre te ba message ba yene na biso mais dès que ba français ba comprendre message ya de Gaulle dès que ba américain ba comprendre message ya Lincoln dès que ba chinois ba comprendre message ya Mao voilà lelo to komiko landa batwana na sima so ipe to comprendre message ya ba sauveur na ba défenseur c'est-à-dire ba tinda mi ya nzambe ndeto kozala batu c'est pourquoi na tana biso to yete poto s'imposer otolo ba boto s'imposer mais to ye vie eta ya mboka ko comprendre ke mboka eza ya nzambe ba tinda mi na ye ba loba ba congolais ba comprendre bangote ba konja Congo ba comprendre bangote talaba yako komisa ke mbango kaka no loin wa ke azalaki juste mais bango bat ba kondana kiye alors ba comprendre notre temps au lieu ya konyoko la biso ba nyoko la biso te ba comprendre temps na biso pour un Congo tout puissant parce que milimo ya mboka ezonga kana mboka so baby si lelo lobi yoko ya ko souffrir voilà navana motu na mususu makambo sala nzoto malile bandeko mais eza musala tozo sa ila bino papa Charles, oui. On dit melarana. Bande la question. Antonio on dit melara Yesu to nzambe. Na yebi ke batuna kabino motuna te. Or na zalaina motuna ko tuna pona répondre. Nandi melaka esprit tout puissant, l'esprit saint, l'esprit créateur. Soki Yesu za saint nandi melaka e. Soki nzambe za saint nandi melaka e. Alors na ke na esprit parce que et si comme ma commis lobby Dieu est esprit que ce qu'il l'adore l'adore en esprit en vérité alors Jésus na minute oyo azandenge bat bazozo ayete az esprit nandimela kai ozondimela Yesu na minute oyo ozondimela Yesu ozobeta litro ya papa Simon Kimbangu lokola mutsinda mina Yesu bande ko bozolanda bomeka un peu ko limbisa soki na bomuna na lobby mabe na lobby mabete mina zolo ba par rapport au tozumu leo na Congo. Et ça, bande comme Missusu, si je peux me permettre de citer, bande comme l'église des Noirs. Missusu va donner ma Yesu. Missusu va donner ma Yesu, tu vas donner ma Fumu Kimbangu. Or,
mingi te bikin fumu kimbanga tsinda mara na Yesu ndenge le l'église ezali na kombo ya Yesu te bikin tsinda mara na Yesu me bande ko misusu na talaki dernièrement na télévision ndeko moko ye ku to finga na Yesu bande ko misusu na ndako na télévision ba ba to passe la bible bazo mila makaya makasi est-ce que batuana bazo nzimila ka nzambe to bazana biloko misusu Bayebi ni kimbangu ni Yesu. Bayebi ni kimbangu bazo kosela. Na koyebisa iloko moko. Po oyeba ke kimbangu na Yesu baza diferan. Ifo baya na ngonga moko. Oya zo sala mission na est, oya zo sala na west. Me baye na batan ekeseni. D'abord c'est Jésus qui vient, a sali mosala. A soufflé mon pepe na ye atindi kimbangu ayesima. Deuxièmement, ba prophète ba swana kate ba bunda kate. Message na bango ya ko swana na ko tumba ba bible na ko kofinga ba ninga nani apesi bango. Ba koye sabiso sika kimbangu abane ko finga. Message wana ya makaya. Kimbangu mutatike la kibango na mukanda na bango yo kimbangu akomela kibango kebamela ka makaya ba finga ba prophète ba finga kate. Na logique ya basantu. Yesu ko finga maomete. Maomé a kofinga kimbango te, kimbango a kofinga mosanto mososo te. Na respect spirituel, papa chala koki ko neglige motinda mi anzame mososo te. Nzamba sali mokile na ye munene. Maswa mososo zana fleuve pour être transporté batu ya fwate. Me batu mososo baza kote ya mwanda ifo ba matana maswa po ba kende na Angola. Kaka maswa oyote ya fleuve ego kende kozwa batu na mwanda. Alo ndenge mokile za munene, nzambe a sala kashwa na ndenge alingi. Ce qui a monique na partie za na carence a ko décidé a poni motinda bi moko a sali mosala kuna a sali mosala kuna a sali mosala kuna pona lokomo ya nzambe ki mbangu na Yesu ba kesenite baza ni benemi ni bambanda ba ko finga na te alors ce qui a moni mutu aye azo finga mosakoli mosus ayebi ni mosakoli alandaka ni nzambe wa kelaye don ba yebi nzambe te nzambe pete mutatinda ibango ni kimbangu bazo cité atinda ibangote ayebi pe bangote bakutana pe na yete bakoseli voilà skuna bandeko oyu bazo sala yango bazo finga Yesu bazo sala mabemu kusungulu pakala misusukutu bazo boya na mundele bazo finga na mindele or bango mungo bazo sala biloko mindele basala me bazo boya mindele balobino religion ya ba mindele ba yela biso to ebi yango tongo zungsa kongo sima bazo ndi mafumu kimbangu nino koyebisa bango Mondele aza na problème te. Problème eza ya biso. Tozali ba négligent, tozali teti. C'est-à-dire na chaque espace ya mabele nzamba tindi la kabato ba sauveur. Ba défenseur. C'est-à-dire bato baza capable ya ko révéler bango pour que bo s'en sortir na mabele nyonso, même na Congo. Alors na tangu ya kala Mondele abande ko ya ko luka vine Égypte. O ezala ki Afrique. Mboka na biso. C'est-à-dire Mondele azali pe esclave en Égypte. Israël o za grande puissance les o bouger mokile était esclave. Il faut to comprendre na mokile ke mokile za mokile bitumba. Soki oza likolo yeba ke za na batwa zoluka ba kitisa yo. Soki oza na se iluka o mata. Me biso to mona ke lokola to za likolo esili te mokile za mokile bitumba même na zamba bitumba ezali. Me problème eza yo ko boye loko ya Mondele te. Na zo ba responsable na bango moko. A pekisa bango ke soki ozo bela ko kene n'hôpital te. Mama na ye a beli a zuye memye n'hôpital. A kota kana jip, a memaka banda na ye na ba klas oyo balobaga français. C'est-à-dire nde konangay, ezali ignorance. Mundele aza na problem te. Problem eza boy. Bako ki ko sala ordinateur musika na Amerika na mboka ya bangle. Mutuona zaka instrument oyo ba saleli pour ki apareye servir batu. C'est-à-dire na Congo pe soki ezana un savant créé loko et loko wana pe e ko servir bato mosusu bisonyo toza moto moko to uti na nzambe et loko ezo témoigner que toza moto moko eza makila alors si réellement nous étions différents na bato wana na Mondele comment makila Mondele ko sale pa ya moto mwindo makila moto mwindo ko sale pa ya Mondele c'est-à-dire bande ko wana ba ko sibir kaka sort oyo bible lobi le salaire du péché c'est la mort parce que injure ezali lisumu Li futi nango ezali kufa bako sibir ezana batu ebele na mokilibacha tembe na Yesu
bacha tembe na Yesu biso Yesu te nasuka lelo bakoma ba serviteur ya Yesu do bande ko bazaka ka na ignorance balandi chemin ya Kayen koko na bango voilà. Voilà, toujours continuer Bomoko Yamboka toujours hein, www.bomokoyamboka.com si tu veux ça la bino va bien quoi. Si tu es au côte à côte vraiment tu bisserais nous sommes dans la bino information en temps réel. Papa Charles Trozon la monkey de Siona ya Basal Nzambe. Mais yebi ça biso non lelo pour toujours bela mingi mingi likama mboka Congo. Mystère caché, il y a souffrance, il y a RDC mboka na biso pour na yo. Eza nini. Merci ndeko moto na mutaza na réponse nae. Na kolobaka biloko mibale. Ya liboso ezali négligence. Parce que na kolobako te ignorance te négligence. Poto miyebi. Mutu nyonso abotami ata asambela kate. Ata kenda église te. Eza na eloko moko nzamba chakat na modeke moto azo botama ezali esprit conscience. Yango mona ka moto asambela kate. Eso azo yiba. Il faut atala de gauche à droite. Azo bage loko na zozo eza yanga ite. Eza ya bato azo kontrole. Me ayebi même pas di komandema ou bapesa gina Moïse. Ou batangi saka lelo. Ma azo komprende ke loko eza li yanga te. Se negligence. To mi yebi. To yebi ke nzambe azali. To zo mona makambo iso salima na katre kon ya monde. Nzambe azo te yabiso d'une manière d'une autre. Ndenge Bible lobi ke la nature elle-même ne vous enseigne-t-elle pas. Nzambe ote yabiso nanzela donc. Na loba ke moto nyonso aza liboso na moto nyonso aza na mokili eza na moto moko aza liboso na ye na domaine na ye oya baby saki to abongi saki c'est de la manière que nzambe ate ya kabiso allo e loko oyo eza base ya souffrance ya Congo négligence nous sommes des négligents c'est-à-dire ate loko eza na nzela biso to ko baby sango e loko biso to ko sala yango te e loko eza na tina te yango to ko sala o komo na balobia wa bon. Tuwele la nanu ndambo ya frontier na biso Kayemba. Paske ezana ngambo Angola. Ba ye bache konser ya wenge. Bato bako prefere ba kene na konser ya wenge. Or un peuple sans mabele. C'est un peuple sans Dieu. Et un peuple sans vie. Me peuple boko zanga konser boko zala vie. Me mutoko prefere ya kende konser ya wenge. Mutoko prefere ya kende na nini babenga kango. Ba biloko bosala kango ba jene talent. Ya ba masanga. Ba konkur mutoko prefere. C'est-à-dire, nous sommes des négligents. Deux, tous abattés, bas congolais, bas abattés. On a dans une bas congolais, mais n'abas africain, tous abattés. C'est-à-dire quoi? Ata omoni ndenge moninga et comme lié congolais à kokota nanzela wana, bas konja Congo bas kokota nanzela wana, bas pasteur ya Congo bas kolanda même chemin. Net na minute église à Congo zotambola exactement local église ba pharisien o ba teka ki Yesu oyo ba boma ki Yesu po ba bate la Barabbas église e koti na ndenge wana c'est-à-dire que nazolo bango mikolo oyo so, un bon responsable un bon pasteur un bon président un bon ministre eza oyo apesa ka vina ye pona peuple na ye bona bandimi na ye mais eza te oyo koma ka riche mais c'est le contraire donc biloko ya makasi ezali négligence na mutu makasi oyo eza na ba congolais nyonso banda na seti likolo banda likolo tinase apare pa nzamba voilà biloko ne so sala ke to souffrir na ma degré biso to zanango voilà papa Charles yebisa biso to yeba pona kulungula négligence wana to te tutes wana esengeli na ba congolais basala nini mon frère je pense. Ndenge oza na micro na yo ao. Ce qui moto oza na besoin pe sa message yo leka na télévision. Est-ce que vous kenda coordonner? Coordonner kozwa singana sapata che message koma? Ako landa yo journaliste na kamera na yo pour que message e koma. Na lobby na bamboka nyonso po bolongwa na pasi. Bokota na bisengo. Nzambe atinda tinde la kabato wana ba sauveur na ba défenseur. Ce qui bo cible bango. Ba messager na bino bato bazwa ko éclairer bino bato bazwa ko longola bino na kobanga vale loko mosusu na tika ki ya par négligence na désobéissance te tie swana na kobanga bato bazwa ko longola bino na kobanga tozwa tanda mbo tozwa muke mwanda mwa ben intention oyo muzea yaki nango akoti biso to yoki na sango ke soki akangi moyibi akati eloboko na mona ki na misote effectivement
oké na libongo bato babando le bozana biloko mabe kimi ekoti. Kimia ekoti. Soki to comprena ki ne fiske to lobia za mutu na mabe na ye. Mi ne fiske ndamo makansi wana za laki nangoke complot moko esalema ki contre Congo. Nandima ki pe ba complot wana me na comprendre ke se mon pays na balusi mo Congo na tala mboka nanga. Soki to comprena ki to bate la moto yo to tambula na ye alinga me mabiso quelque part mususu sa jupiso quelque part to ke mususu me biso toza na problème oyo. Soki nzambe atindele biso sauveur défenseur mutu akoya aloba vérité pour intérêt général oya kondima ko risquer vie na ye potobik bato aliboso bako bande bitumba église bato mibale bako bande bitumba bato a politique ti bako kanga ba neutraliser alors na mokili ya molimo soki bobomi to bo empêcher bato nzamba tindi la ke bino po bobika alors mokili ya molimo sanctionner bino pendant beaucoup des années moyen bo se retrouver exacte donc na Congo to boma to kanga batinda mi anzambe na biso to nyokola bango de lelo to zali ko sibir lokola banani papa sa tangela biso ba kombuna batinda mi anzambe bakangama ba bumama to banda na tango wana na ozwa nani ye moko maître na bango Christ Jésus c'est-à-dire Jésus ayaka ezalaka na Congo te tozo bande na Congo awa kasi to kende papa na zo banda wana na ko banda kuna te na banda na banda na créateur ya Congo ba congolais ba boyaye créateur ya Congo c'est-à-dire ndenge ba boma Jésus na Israël d'après biso to analyser soki Jésus azalaki yo l'état congolais alinga kangaye soki Jésus azalaki yo la police oyo abengana ba mama bate kate balinga ba kanga Yesu soki azalaki yo église ya Congo ya ba pasteur banda réveil catholique balinga ki ba livrer Jésus soki azalaki yo nde omoni esika na bandi na tanto zo ya kokita malgré na ngonga wana ba memela ki biso évangile ya malamu te poto s'en sortir te me bakoko na bande ko mosusu ba yebi histoire ba betel biso li solo ko ezani na bande ko kimbangu o bazoki courage ya kote ya Luc 21 c'est-à-dire place Yesu azol ba ke bozo mona Jérusalem ndenge tongami boko mona libanga mosusu likola libanga te a expliquer et botelier problème na banane na église ya catholique na église ya protestant na basango ya ngonga wana jusqu'à ce que tous voyez na fils que yé sans compter ba misus pour atei évangile ndenge zali bokonzi moko te zali kola bokonzi mosus makamba lo bagi lelo koksamite mais lelo biso France azali kola mutu na biso États-Unis likola mutu na biso Rwanda vande la kabiso asubeli biso Tanzania vande la kabiso c'est-à-dire toza rien à cause ya verset wana bakangi balomumba balobi non to zipe fimbo ebele alors to s'organise nanu entre nous bakangi bakati batye na basid basali nyons to yebite siko soki to yoko koma tina tana na biso to yebi ba bandeko na biso batata na biso awa na baboloko awa bakangi kangi bango bandeko na biso balemo lot awa bandeko na biso balemo lot bayembi na landi na television azoloba bato na ye bazoloba ke batye la ki ye poison nani akotye le poison or mutu nyonso oyo akomi grand il faut azala sécuriser na bakonzi ya mboka. C'est-à-dire, mon koloto ko partager responsabilité ya ye tout monde zamba pesa ka autorité ya mboka. Na ko expliquer bino ba secret bele. Mutu nyo so komi grand, il faut koma sécuriser na l'état na ye. Alors mutu akendo tchela ndeko na poison, c'est-à-dire l'état zale ki diba. L'état zale ki diba. C'est-à-dire d'office azo koma condamné. Tout moni ba ke yao. Aleki na télévision zo expliquer ka nzembo ya moto ndenga yemaki moto esali sali bazo benga na télévision pona ko intimider ye ko intimider ndeko yembaki. C'est-à-dire que bazubu ya basali na nzambe et na benga ka Jean-Baptiste. Lelo ba l'homme poussière ba kiti sur place. Ba boy ko kende exil. Na boy ko beta loterie ndenge ba pasteur mosu ba beti loterie ba ke vend États-Unis. Biso to bi Congo na biso e bonga awa. Mutu ko kimaza la te. Biso nyonso conscience et ça là ba to ba bongo la mitema ki n'est plus de plus grand riche. Mutu moko ya ki pauvre a koti na pouvoir a komi riche ya koleka. Ba Congolais ba tikali ba pauvre. Alors biso to désigner to lobi non. Tout le intérêt général, tout le camboka na biso se retrouver, nzambe na biso zalokum pour un Congo tout puissant. Voilà ndeko, oyebi yango, oyebi histoire ya mboka, que y a des gens qui sont menacés. Ceux qui tokeka kunate, panga na benga musala nzambe teka batabate ya évangile. Tous onet bandeko na biso chebe ya l'homme de sans voix. C'est-à-dire que nazolo be la bato bakoka kolobate, sor na ye ezanin. Tous ondeko na biso, azande ko na biso Mosé, sor na ye ezanin. Tous ondeko na biso Mamadou.
Mamadou, soda makasi, Mamadou. Tous on déconne bien son bunja mabé, soda makasi. C'est-à-dire, makambuze belé déconne ngai. Makambuze belé, c'est-à-dire, tous on lingate ba sauveur na ba défenseur na biso, ndenge ba congolais ba lingakate ba instrument présent ya temps. Mais il faut tous aller là, le temps présent pour que tous se retrouvent. Voilà. Voilà, tous on continue. En tout cas, ya rolobaiza vraiment belé. Bumui nanga mo na zangi maloba, mais tous on continue. Tout me quand un peu qu'on change page tout dossier lilo oyo kozala na ba religion ebele na kati mboka eza mabe to eza malamu eza mwa mabe na ka mwa malamu moke mabe bele malamu moke eza mabe pona nini mboka na mboka bazali na puissance na bango etambisaka bango ndenge nzambe ya sala eza lokola ba empreinte par exemple na Congo puissance ya nzambe ya Congo c'est le lion tout puissant nkosi malgré ba déformant ngona ba tamisala mabe ba cha léopard mais le lo bendien ndeko mo zo betela li solo ya la police landanga mon frère ya la police. Alobi mundele moko indien indien za mundele te indien moko auti na quelque part bake ko zoye quelque part nekeko aketi na fleuve akotse keko c'est-à-dire mboko ezana bi barel yango ba religion to nina ko bengango donc c'est-à-dire to ba secte to binzambi nzambi e belé eza malamu te. Eza bien te. Mboka na biso eza États-Unis te oyo evandike te bato baye basangani bambote. Congo ezali mboka ba congolais ya nzambe ya mboka Congo. Eza na puissance ekotambwisa mboka Congo. Eza na puissance ekotambwisa bokonzi ya Congo. Alors dès que banguye belé koti ya bapaya ya binzambe ya meke meke e bouleverser makambo nzamba ko pesa bino mo Congo. Lokumu bakomo pesa na banzambe wana soro mosusu biso tozanango. C'est-à-dire nzambe ya Congo aza ko sepelate azo kumisa mate na ndenge sengeli kozala to banzambe bele bele eza bien te e faire souffrir ba congolais voilà na landio na l'une des émissions salina bandeko misusu beti lisulu ya ba pasteur ba to tikela bana na bango ba église bon na yebi vraiment bible penza te ko leka yo to ko leka ba sala nzambe mais na muki na yebi na ndimite ke ndeko gelor hein maître. Waza pembe nanga mikolo yo vraiment azo sunganga makasi andimite ka contredire ngai tangu nzambe bengi Moïse na Aaron bazalaki bandeko je crois tangu nzambe lobina Moïse azo Aaron na bana ya Aaron nebite toke zalaki yande ko gelore zalaki bongo azo Moïse na bana ya Aaron na basala mutala nzambe na kata temple. Est-ce que lelo oyu tata kei atikeli mwana na etonga eza mabe. Eza mabe soki tata tikeli mwana ne tonga na nzoto na likaniske tonga ekoli richesse na kotikela banani na kotikela bato mosusu te eza mabe. Eza malamu soki nzambe alobeli yo bana ya romba salaki na kati ya ndengo zolo baba sacrificateur na tempelo me bana ya romba remplaçaki Moïse te wazalaki leader principal bande kwa Yesu lokola ba Jacques na ba Jean ba remplaçaki te Jésus wazalaki acteur principal. Et quitter la qui pète l'eau. Mais tu mouillite moi dans mon salle l'anzamba yé banzamba salé l'anzamba. Qui toko parce que si tu crois tu seras sauvé toi et ta famille. Mais est-ce la réellement que moi na wana nzamba bengiye? Ba confirmation ya message. Pesami, moi na wana matana mon salle. Mais plus les autres salles na mboka. Na politique na église ya mboka. Ezali bonzoto. Beglise. Eza ya bato nyonso. Na ba serviteur mosusu. Tangu bozane bandeli. Pasteur bako sabi soke bongi to kotonga bo pito be kol. Deke to tongi be kol, pasteur azui ba paga na pesi bango poste po bo kontrola gate. Alongoli longoli batu akala. Nde bakoze oyozo mona lelo eglise zo tikala. Tangu mususu kozo mususu ezali nini. Tangu eglise kotikala na maboko ya moto wana. Eska kukipaka bana nangai, meza likamboli solo. Setadi soki o ignore, visionnaire, ou descendant na ye, meoza modi. Me probleme ezali ke, ba pasteur bazo salango na nzoto
ndebe église wana dès que ça les mina nzoto ezali sou ya nzambe te mais soki nzambe muta lobela ki pa pasteur félicitations et ke ne liboso mais soki nzambe te muta lobela ki mwana noa o simba kisi église ekota zamba conséquence totale na miso voilà kaka na ba ndenge na hutsi koloba ke na landa ki pa bandeko obeti ki tura ba pasteur ba s'enrichir ba komi na mbongo ba collaborateur to bandimi batikali ba pauvre. Est-ce que ça m'embête pasteur Azala bien? Jésus a lobby, je suis le bon berger, le bon berger donne sa vie pour ses brebis. Et bongi bandimi bazala bien. Ba collaborateur ya pasteur bazala bien, pasteur Azala bien. Et za mabe pasteur Azala bien sentir na Jésus souffrir bandimi ne ba pauvre. Alors ko ben elle somo mbongo bandimi wana tchango na ba club. Et za mabe. Je pense papa nyonso a lukaka richesse pour na bana naye. Mais tata nino azo lukaka ye azala bien na bana ne yandako. Mais bana ba collaborateur ne ba benga na bango na classe ba souffrir, mais ya ye bana ba kenda na bekola ba boboto. Bana ya ye ya baninga na ye ba zo souffrir nde église ya Congo. Mais coup de chapeau na ba pasteur ba zo kipe vi na bango na via ba serviteur na bango po moko moko bazali to ye bipe bango. Voilà. Ah Patrick Momo Digital, hein, visionnaire Yabomoko Yamboka. Vraiment, Oyoki, vraiment, Ozoyo Kandengi, Papa Charles Azuluba. Le prince Monzale toujours na top. Papa Charles, Yibisabisunan. Relation à la bataille en Zambé Moussou, le Louezanine. Particulièrement, Frère Patrice. En tout cas, Ozama Kambo, Minene, Ndegonanga. Relation nangana basala na nzambe ya solo ezaki toko. Olandinga relation nangana basala na nzambe ya solo obazo trahir kongote obaza korompite obafuka miliboso ya balete obazo flatter ba konzite relation ezaki toko. Mais relation nangai na ba konjo ba buki mibeko ya nzambe ezana mitema na bango bayibi me ngana bango nazana probleme te. Frère Patrice encadré ngai na 2001 tu na 2009 encadré spirituel nga reconnaissant na 2009 tito za lelo papa Charles Azui nzela wa zolanda Congo ebika papa Charles koma putulu babo mabakang Congo ebika bakonzi babik basala nzamba bika akoti na nzela wana c'est-à-dire lelo na za na nzela moko na za na ko tracer. Frère Patrice Pazana Mosala na ye azana ko sala obino boyebi mais lelo nazana nzela ya munene oyo nazana ko pasola pour un Congo tout puissant afin que Frère Patrice na kati pa biga na kati ya mboka Congo parce que Congo tozali ko souffrir mais ngana ye problème ko ezate voilà banda otikai 2009 ti 2014 5 ans vraiment 5 ans et si beaucoup tana bo benganaka bo sululaka tote l'homme poussière muta komi kitisa. Asi na benga yi mukolo moko. Ayipsinga za quelque part na bengi mukolo mosus tokutana apozanga question pona nini. Toli tokutana pona nini. Alibite na zana masolo ko kutana ya ko sola nayo e permeta kite. Alors na mokili soki ozopusana moto alingi to posana siko zali fo sala pe ba reserve. Peut-être yemo ko ayebi. Pourquoi a permetta teto kutana? Mais l'homme poussière naye, problème au côté, un bon encadreur nangai, 2001 à 2009. Toza très bien. Je crois Azala qui est occupé parce qu'à ça, le voyage est belé. Et je pense Azala qui est occupé. Voilà. Ok, merci. Voilà, tu as commis pratiquement, presque, bon, disons, pratiquement, souka émission de Bissot. Papa Charles, l'iloba souka, pe message n'a pas de congolais, bazoulanda yo. Liloba suka teto ko baksa mikolo ko ya message nange zali ke nangonga oyo ba kongole bazali ba suka na monde même na liste spirituelle alors nkolo atindi biso to sala mosala ba comprendre poto koma ba le premier et to koma ba le tout puissant bisiko boloba ka Dieu tout puissant bisiko ne koma ya Congo pe ya ba congolais ye a mata sept fois tout puissant tout puissant tout puissant. Alors, ba Congolais batika na l'état Congolais, konyoko la batwa vérité. Vérité tozolo ba pona ko bikisa
na basali na biso na bakonzi na biso tala lelo nazo sepelate mokonja Burkina Faso azaso ki na mboka nini nazo sepelate nazo linga na mboka na ngai na mona ka bakonzi na ngai na mona ka papa na biso ba pasteur na mona ka bango parce que bible lobi malere liboso leki ya mibalezo ya dezana ba malere zana koya alors nazo linga na ba malere wana biso nyonso toza la ini toza lesika moko tobundi samongo na pour un Congo tout puissant ba bange lokote moto aleki mo na makasi azate mondela leki congolais na makasi te nous sommes prêts à ko disposer intelligence na makoki ya nzambe po Congo eleka na États-Unis d'Amérique obino bobanga toza plus fort que ba savant na bango voilà message numéro pesa na ba dirigeant ya mboka Congo bazolanda yo pe numéro na yo ya téléphone po na bandeko baza na besoin ko sunga yo pe po na kosuki sa moi le ba po na bomoko ya mboka na ba dirigeant na biso na sengi kaka babo ya flatterie o pasteur ayeko flatterie o bandeko bayeko babo ya flatterie mutu na mutu a travailler aza la responsable ya makamba zo sala po lobby mutu na mutu ko sambisa maliboso nzambe na malamu to na mabe so moni mutu moko politicien moko zo ko flatterie soit atia ye mopandi soit atinda ye sika deliverance parce que ba flatteur lobby ba flatta mubutu na suka ba yeko lobo mubuta bandoli ya bat. Oru ba bandoli yango ensemble. Ba flate o mubuta bandoli yokate. Biso toboyi biloko wana. Ba yoke la ba flate te. Ba yoke la pete bato ba okosa bangoke. Uyoki ba lobi kuna kontre yote. Ba linga ba oyo nyos ba zo dispose verite. Yangwe linga yeko bik sa kap. Ma bo yeko yoke la mishi. Alor numero na biso ezali 00-243-89-83-77-536. 00-243-89-83-77-536. Nzambe sidi l'esprit. Apambola ba bien aimé. Et comme message monsus, eza na ba livre na sali. Na obi ngango livre vidéo. C'est-à-dire, na komine explique mozindo nango. Na jo tchango na CDP na carte mémoire. Ezo te kamate, me zo te kamana pri volontaire. Vous comprenez ngai? E te kamate, me na pri volontaire. C'est-à-dire, oye na mesure na yo. Ozui, c'est pourquoi ya kozayo ofele. Ozui nayo parce que bat balingate musale ke neliboso, mais na nzambe pa mola bino parce que bo salingai surprise na monango nante. Ça je veux dire vrai. Na ba chaîne ya Congo, na monango nante, na futa ba mbongo na ba chaîne ya télévision chrétienne. Misus ba melanga ba mbongo, message boyo koleka, ba misus ba banga. Ba site mosus to futa ba $300. Po olex a message ya kitoko boy. Alors, bosalinga surprise. Nzambe a pambola bino et surtout abate la bino. Tant que zo koma wana to zala na bino. Merci. OK, voilà. To komi na suka ya entretien na papa Charles Lelo, l'homme poussière. Plaisir zala ki yanga ya koyeba ke na retrouver bino li sousu après tant oyo to zala ki sousu ensemble été. Na ko remercier bon bande konyo so bazo soutenir Mosali na bango na ko bosa na te ko remercier Rosiane Mwendo na kati ya France o aza bongo fondatrice ya association Un geste pour une vie Jevi na ko bosa na te ko remercier bongo Aurélie Ndala Miracle aza pe membre ya Jevi kuna na kati ya France na ko bosa na te ko remercier Patrick Momo Digital Patrick Momo Digital visionnaire ya bomoko ya mboka pe mokonzi na ngai big respect pour na yo. Le prince Monzale toujours na top hein mon conseiller Dieu yebi masolo ndenge zali jeu wana nazo zelaka kabanda olaka ki nazo zelaka jeu wana vraiment hein musa tuzosa ila bino yango yo merci na ndeko Didier Nzongo mokonzanga ba excellence nazo zelaka kandengo laka ki nazo zela vraiment merci na JBK na kata Belgique cordon ya bomoko ya mboka Belgique merci na yope Jimmy Betoko impro doublement suprême directeur technique na biso. Merci na Narcisse, merci vraiment. Na ndengo sunginga le malgré na se yambula mais quand même. Oyé usungi biso musale salemi kitoko. Merci bongo na bande konyo so ya Château Rouge, merci bongo na bande konyo so ya Congo. Oyo bazami bisika nyo so bozali na monde entier. Merci na ndeko Gelor. Waza pembeni na nga mikolo Gelor Belesi. Vraiment merci à trop merci. Nga na bino tokutani bongo mbala esima. Merci beaucoup. Au revoir. Yo, what's up, all my beautiful brothers and sisters, my African brothers and sisters. This is Bomoko ya Mboka. Welcome to this site. Stay tuned, because here you will find all the information you need. One love. www.bomoko.com
Bomoko Yamboka. Pour nos internautes, www. Bomoko Yamboka. Bomoko Yamboka. www. Bonjour bande Konanganyoso, mes frères, mes sœurs congolais. Tala, restez connectés, kozapete, oyo bomoko ya mboka. Site mi balete karamoko.